Mbote na bino bandeko balanzi ya masolo ya mboka tokutani lisusu vendredi ya lelo pona kobeta masolo ya mboka ya sika makambu ebele ezoleka na mboka na biso na domaine nyonso tu ya la vie. En tout cas tozo beta mwandambu awa na mobiangami na biso maître Clément Mouza Kayembe ya Zabongo cadre ya ESID. Maître Clément Mouza, mbote na yo. Mbote mama journaliste ya lokumu pona mboka Congo. Ya poto banda masolo na biso to kota na kata vif du sujet. Na ngaki na féliciter quand même awa na masolo mboka toloba kaka makamwa mabete so mutasani malamu ayo kimbela na biso et que a travailler malamu en tout cas na honnêteté nyo surtout faut topesa merci na mama bourgmestre hein oyoka kimbela na biso to bwakela kiyo to moni penza uta mukolo ya lundi ba service ezo sala vraiment na kata ba route secondaire à Lemba. En tout cas bazo kanga baba respect ya couvre-feu et koti. En tout cas topesi yo merci mais to bakisi lisusu au continuer ko veiller sur nuisance sonore bazo banda musique na 6 heures bande comme susu balali na no abimisi tala kafumba bafle à l'occasion de rien azo beta musique to ebité mibeko au prédécesseur ya gouverneur Nabino atikaka par rapport à ba musique bino bolandela kate to ndenge nini so mutalongwe pouvoir makambo atikata eza ya malamu bino bobwa kaka. En tout cas otala nanu na owana mais pour na couvre-feu respect couvre-feu topesi yo merci tokobanda émission o boete sans penser na bande kona biso ya est de la République biso toza kolia toza ko circuler 21h kaka tovandi tokoti na kimia na banda kume bande kona biso ya est baza ko kweya bazo continuer ko kweya na butu ya lelo potoko matongo. En tout cas, et près de 50 de personnes bakufi lisusu na Ituri et comme il ça passe na motema. Yangwana, nous sommes de cœur avec vous. Bisoto Bossa Nibinote, chaque fois na ba émission, on va commencer à en parler jusqu'à ce que ba autorité ba soit ba décision oyo esengeli pona kotia kimia na partie est ya République démocratique du Congo. Maître Clément Mouza tozongeli yo boni moi deux mots hein avant vif à sujet na biso. Bon. Cas particulier, sujet particulier. Na ebisaki yo que sujet particulier pe sujet oyo eleki ba sujet nyonso mikolo yo na ba message nyonso to ko kozala na moto et bandeli nyonso ya makambo ezali que il faut tolobela bande konabiso ya Ituri. Il faut tolobela bande konabiso oyo bazali na partie est na mboka na biso. Bazali ba congolais ya mikete. Bazali ba oyo baza ba patrie du tende to bengara na lopoto. C'est-à-dire que bazangi nationalité to bazo se retrouver ata na nationalité mon côté bazali bana ya mboka bakoki ko mériter oyo bazo mériter et na indifférence ya ba oyo baza na passerelle ya pouvoir ezali eloko oyo tokoki kondima yango te biso bana ya mboka biso ba oyo tolingi ke mboka ekende liboso biso ba oyo tondimi mbela oyo le président Martin Fayulu a lancé na mokili mobimba parce que chaque jour ezoleka 50 personnes 20 personnes 10 personnes finalement bato ba kufi déjà baleki ata population ya mboka lokola Gabon. Mais finalement les lobes pygmées bakoye belé 6 et puis une cinquantaine il y a bandé comme mais mikolonio so situation ezali awana kisasa batu bazo sala nde feti batu bazo luka ndenge nini bakabola pouvoir batu bazo luka ndenge nini bazwa majorité lokola majorité ngo bango nde batu baza na compétence ya kopesa yango majorité et witaka na peuple
Donc, voilà pourquoi tozo senga kaka na tata nzambe apesa biso kimia o kotalela batoyo bazana mwa passerelle ya pouvoir les appels sous on dirait ata na tina moko te donc nzambe oyo abatela kaka ya batela mais tokotia bango kaka na mabundeli pe vous estimez que solution penza ezate actuellement pour la bande quoi est mama mutuna wana kutu yoko kai kokino tuna batoyo bazana mwa pouvoir ngo oyo bazwa ko komisa mais biso toyebi ke solution ya makambo wana ekobanda soki tozongi na légitimité ya pe tokozala na ba institution oyo kozala forte ndenge balobaka na français ba institution oyo kozala na ba kozala na légitimité c'est-à-dire que bakosala kaka oyo peuple akosenga bango to akolinga parce que bazui pouvoir wana réellement na peuple yango to benga la légitimité. Maître Moussa, qu'est-ce qui fait que ba petit pays comme le Rwanda, quand je dis petit par rapport à superficie, ba Rwanda bamboka no so mikemke wana oyo tango biso tozokola tozomona kondo maréchal Mobutu azo diriger bamboka na nyoso ezaki ko banga RDC mais eloko nini esali ke po makambo wana ezala inversé Rwanda komi kolengisa biso ba menace banini toko aussi sa guerre te bakoki ko banga biso te eza justifié batu nyoso oyo basali mwa bakelasi pe o bazalaka na ba compromission te clientélisme te bayebi que lelo tokomi mboka ya moke parce que eloko babenga en français équilibre de force ezali sous-sauté c'est-à-dire que bayebi que mboka République démocratique du Congo ezali kota bima mboka République démocratique du Congo baza tina moko te baza organisé te donc bamoni biso que toza na makasi moko te yango monaki tangu mwana mboka Adolphe Muzitu Fumumpa alobaki que il faut tout ça la guerre na bande ko na batu bagangi babangi bayoki kombo ya guerre batu babangi mais dans le droit international il y a ce qu'on appelle les droits à la guerre. Donc la guerre est même organisée, les droits à la guerre. Mais tant que vous que tout ça la guerre na batu bakomi ko banga bongo bino batu bozo banga yango ba réaction ezalaki makasi est-ce que tokoki ko confirmer thèse oyo ke Kinshasa ebanga ki penza makambo oyo mwana mboka Adolphe Muzitu alobaki parce que entre guillemets ba autorité na biso batiraka légitimité na bango na Rwanda. Non, le problème est seulement que nous aujourd'hui tous avons un problème. Effectivement il y a légitimité, il faut que batu oyo bakokamba bazala na ba initiative pe bakumba peuple na makambo alingi peuple lelo alingi temboka na biso ezala sous occupation tous se retrouver na problème wana peuple lelo alingi temboka na biso ezala ba ndenge tobengaka ba soldat to ba mapinga ya bamboka mosusu bakotaka lokola balingi peuple lelo alingi ke oya ye armée nde asala musala na ye bapesa ye ba moyen oyo balingi yango wana c'est comme ça que yo sali comparaison bamboka wana na tango biso toza na Mobutu Kokungwendu wa Zabanga bakokaki kofuka te ndenge batana kisasa balobaka bakokaki kokoka te balingi bameka pete bameki ntango bamoni moto akomi affaibli oyo nyonso afidele yaki kokumba biso awa to tango nkondo Etienne Tshisekedi alobi ke mboka ba Rwandais bakoti mboka ba Burundais bakoti mboka ba Ugandais bakoti balobi yo kutu nini tolongola kaka Mobutu batu bamoni azali boma mais na mboka oyo armée rwandaise na ougandaise babunda na mboka oyo tomona ba Burundais na mboka oyo lelo oyo makambo wana nyoso zolanda biso non tokozonga na peuple tozo pouvoir ya solo légitimité souveraineté ya peuple ezonga soki tokomema yango na makambo oyo wana te ndenge ndeko Muzitu alobaki après rencontre na ye na mokonzi ya Monisco wana korosala ta 1000 et korosala ta 80 ans na mboko oyo bakosala bango solution te parce qu'il faut un pouvoir fort, il faut des institutions fortes, il faut institutions lokola parlement amema mibeko makambu contrôle oyo korosala ke est favorisé mais lokola bazana bango ba représentant ya peuple te
bakotaki parce que bapesaki mosolo bakotaki parce que bango bazalaki bato ya FCC bakotaki parce que bazalaki na ba influence bango basote mais ebele na bango majorité mais bayebi ke ndenge baganyaki eza po babimisaki mosolo bayebi ke po baganyaki parce que bazalaki membre ya parti songolo pakala ya FCC alors yebisanga bakosala mosala nini na peuple bakosala bayebi kutata makambo contrôle mbala mosusu ndenge ezalaka bayebi te bango bazala na kaka qui sont pour batomboli loboko qui sont contre bakitisi nana linga kota union oh bino bobenga soki sacré bakimi mbangu to signé bango nyoso bakoti wana na liboke basali liboke ya nzombo mopongo ngulu madesu bachango na liboke oliango somona ekobonga ekobongisa mboka oyo tokokende nango na développement tokozwa kimia. Nous apprenons que plénière y a l'élo, ils ont reporté, bureau d'âge a reporté plénière, mais si informateur P d'un côté YP a reporté point de presse, il fallait à Sala l'élo, à l'UNACA s'adresser, évolution, les cas et tout, mais nous sommes mis balai. Ils ont reporté malheureusement, drôle de coïncidence, maître Clément Moussa. Ah, maman, Mbokeza na boulou yoke. Mbokelengi. Convocation extraordinaire. Mabenga ngoni. Plénière, hein? Plénière, hein? Session extraordinaire. 12 millions de dollars basengi. Basali déjà combien de fois? 2 fois. Bapesa bango 1 mois. 2 fois. Balala wana bandako na bango. Bazo qui pète batundenge bazo kufa na est, bazo qui peut contrôle te, bazo qui peut kosala mibeko oyo ko yiko memamboka social ya malamu te. 12 millions basengi basali kanyoka ka 2 fois. Bazo la mbongo na oyo qui sont pour. Sikoyo kune komi motion contre motion, pièce contre pièce. Bureau d'AGE. Oh yo tomoni ndenge osali mosolo malamu te, FCC pa ya koti motion. Donc comme kaka koti sa dossier, dimi sa dossier. Koti sa dossier, dimi sa dossier. Allez bato mususu ba koya ba ko télémana français kuba. Oh non, règlement intérieur na biso et le bien ko landa muté. Bon, yo lokolo za bureau d'âge, oye, oyibi mongo to makamuno za malonga te, ba ko contrôler te posa bureau d'âge. Ça c'est quel pays? Bato basala na culture te que mais qu'est-ce qu'on a reproché na vice-présidente Mabunda? Parce qu'on reprochait les communistes. Parce qu'il y a qui a tiki. Maintenant, on dit que les Camerounais concernés. Mais la démocratie, ça dit qu'on se met à l'écart. Maintenant, la Cameroun, on a solo. Tout est à l'okuta. Mboka na boulouye que tous autant la moutou na sema kololikolo. Bazo pour la mais bazo di maté. Si on va changer na Varese, bazo pour la mais va changer Varese. FCC est commis union. Oh yo benga sacré. Donc si c'est Balouki nango 9. Mais pas comment on va ndenge mo so baluki boy comme 6, au baluki boy et comme 9. Union sacrée, non, on a signé sa maman. Permettre à 2 secondes. Voilà, c'est informateur P. Allons yo ya yelelo. Hein? Informateur il y a comme une bagarre de corps hein. Au zone linguistique. Et ba collaborateur. Ngana zo benga bango bagarre de corps. Musala ba pesa ki yete attaque au premier ministre Azali oyo tomoni na mboko na tomona te okanisi ke ata kondo mondo simba tanga zaka informateur asalaka ye moko yo monaki ba signer peut-être yo monaki sika ba signer balobi ke c'est impossible que informateur travaille ye moko na lobi boye ti yo mona na mboka oyo ba informateur ngo ba bima pour informateur oyo ko bima premier ministre aza na fonction oyo aza bo tomona te bato balingi kaka français milai bazo mona ke mboka ezo tambola malamu te bango bazo ya na français lokola biso to relire français lokola ba maman ba relire français lokola population ba relire français bato ya est ba relire français yo mona na mboko ba nommer formateur ba lobi yo mungala yaka zala pembe na ye muswahili zala pembe na ye muluba zala pembe na ye mukongo zala pembe na ye na français ba bengango zone linguistique omona pour nini méritocratie ezate basa sur na makambo bazo sala te il faut la méritocratie c'est-à-dire mouton a mérité azala pour la nini ngala que ne koye ba yo za colonie ngana yebi yo so za colonie mama journaliste davangi Naomi na yebi ndeko na ngaya yaka cameraman na yebi ba réalisateur na yebi na sina tuna bangata eza ebozo be colonie non wana ça c'est l'héritage oyo kondo maréchal Mobutu c'est ce ngungwe du wazabanga tikela biso faut pérenniser ngo to ganga kaka na télévision te wana kuna tribaliste wana kuna boy te déjà makambo ngo eza malamu et ça n'a tina moko pété ba changer te ba komema mboka na développement te ba komema mboka na kobongisa te mboka ezobeba chaque jour
chaque jour moko zobeba okomona ke bato balali balamuki o zandu bokoteka te zandu bokoteka te à partir de 20 zandu bokoteka te zandu bokoteka te par rapport à ya Covid mais on va quel Covid tango ba mama quel Covid tango ba mama bazoya tango ba mama bazoya ko baluka mwa meya batekela bana tokozongela makambo Covid tango za na réunion ba signer majorité zate tokozongela makambo ya oya koteka ba mama parce que ba mama ya zandu baza vraiment na posa ya balobeli lokola bio olobela ka bango baza na posa biso to koloba pasa to okolobela ba mama ya zandu mais tokei na point de désaccord o ezokabola union sacrée lobby to talaki na toile na réseau lelo to landi ba interview par-ci par-là bandeko ba lobby bana mboka ya Lamuka baza en désaccord na président de la République to tiango entre guillemets parce que ba précision eza peut-être mais on va en parler parce que Maïpe et Ningana Kapamba te ba lieutenant na bango ba bandi déjà ko loba point de désaccord eza que ensemble na MRC balingi union sacrée zaka masolo te ba tiango penza na mikanda hein ba tiango penza na mikanda charte salema bona bo mais idée ya IDPS na autorité morale na bango eza que makambo ba regroupement te mutu na mutu a s'adhérer individuellement yango wana ba epesi mwa nungu kuna est-ce que wana ezate ndenge mwana mboka décidé ya président Martin Fayulu alobaki que union sacrée ezali deuxième grossesse ya FCC cash maman mwana soka botamina nteko pesa kombo te ba pesa kombo avant que mwana botam ezaki grossesse na français na lingala ezali mokumba na lingala oya pété facile ezali zemi ozwi zemi mwana nana botamite yo pesi déjà kombo azamba la mususu mwana mwasi ole pesa ye Martine yo so pesi ye déjà kombo Henri alors que yaza mwana mwasi échographie pesa okoti pe échographie te zemi yango sikoyo yango yo ezabo na Bible konga na za mo Kristo oyebi ke Moïse na oyo nyonso salaki oyebi comme ça ba na Israël te combien de temps tu sais que Yakumba Ibiso dans la démocratie to komi pété mutako komi sabiso azali mais tumba oyo toza ko bunda yango na mwana mboka Martin Fayulu les soldats du peuple analyse par rapport à éclatement à union mais nazo répondre yo maman na yebisa yo banda ebele banda kala bato balanda biso na nzela ya singa partout ke makambo wana ekosimba te ezali futu liboke ya nzombo mokongo madesu fumbwa nyoso basangisi alors ngana yebisaki oyo kosimba te jugement lelo oyo ngana ko porter par rapport ya oyo nyoso tozoyoka na nzela ya ba réseaux sociaux na nzela ya ba information naza kutu na commentaire ya kosala te naza kutu na commentaire ya kosala te wala eza lokola mutu abandi kolia ndunda ali akomi na kati ya tuna oyo eza biloko nini nazolia mais yo omoni que résultat ya consultation oyo zali union wana bino bozo benga sacré ezalaki po emema nini na mboka la solution oyo epesamaki wana eza demi solution eza solution ya kobongisa situation te eza lokola bachekisi na pota oyo basokoli te ekobonga te pote kokauka te ezali conséquence ya makambo wana eza conséquence que ba problème oyo eza na mboka bosimbi yango te bino boye likambo nino bawela kuna eza kokabola ba poste par peuple ezani mama oyo azoluka mwana na yake de classe par na ezani kuna mama oyo azoluka ki azobela aza na mbongo akisi te par na ezani ba chaîne oyo nyonso bazoleka na télévision biso tobundi 37 ans musala bazwa c'est ça la réalité alors batu baye bazowelela ke yo opesanga premier ministre nga fona za premier ministre majorité ngo ya zwaki ngo na parlement et comme yeza sous le peuple était kuna nga na fona za la premier ministre nga fona za président ya niveau baza demandeur à poste baza demandeur te wana bango bazoloba wana bango batu bazoloba na réalité tozoloba na nzela information makambo tozoloba beza na nzela information
Et ça c'est l'information ça l'homme sous-souté biso to za savate batumi balemisa to baye bakutani biso to yeka to bandi ko loba boite ba monike baza ko yoka na te na kokabola pouvoir et ça l'homme sous-souté. Voilà pourquoi la proposition est sortie il y a mwana mboka Martin Fayulu alobi makambo ya ko partager pouvoir exacté. Et là bazo wela kokabola pouvoir ngana zo parlement ngana zo boy to sali ba réforme to sali déjà ba réforme les réformes d'abord et puis ça va réforme oh muta ko imposer bisoté oh le parlement oh le kuta et ko imposer bisoté to boyango biso na peuple to boyango ba réforme il faut la réforme ya boyokani oh to bengi alors to landi pe ngambo mususu mwana mboka Lambert Mende au Malanga il y a sali ba révélation moko quand même est troublé nga personnellement est troublé ngai que akena union sacrée na recommandation ya président sortant honoraire Joseph Kabila Kabange et puis ba lieutenant na ye baza ko affirmer yango mais est-ce que toza ko tomber te kaka na thèse que union sacrée na FC il y a eza prolongation ya FCC mais ce que ça y mutalobi yango bongo ngana ko beta tolo c'est-à-dire que makambo ngana zoloba pe population zoloba et ça vraiment yango wana ngana yebisa que déjà que bateau bazo pola bazo ndimate ba moni que songi ba ndenge bazo pola na ba changer de vareuse bazali na vareuse ya noir blanc ba le big no to la ta vert blanc to la ta vareuse ya bleu blanc to la ta vareuse ya vert blanc donc bazo pola au lieu ba sala makambo o ezaka so bo pola bo luka ndenge nini boko renverser situation ba bon sa équipe basomba ba joueur à malamu mais ba joueur à malamu ba té et ça dommage mais ba joueur à malamu ba té mais si quoi le col là toza na situation yebsanga to kendo te balela lela te solution ezamoko alors naba etando mususu to monaki au bimisa quand même concept moko et atiraki attention na biso au lobby o esalemi na parlement et ça déjà donc ba dribbler peuple et ça élection moko et s'organiser sans que batu baye ba keza élection ko limbo la bisongo en quelques minutes oui ba dribbler biso peuple au moni ngana yebsaka yo mama pe na yebsaka mokili il faut te réfléchir ça les lobiso ba tout dans une classe comme le gola bazoba pe mayele o ya biso ba mama o ya biso batanga kela cité ba yebi ko tanga te pe ba yebi ko commenter ba comme comment on dirait tozo ça la classe ya lokuta pe politique comme le gola lokuta penza alors que politique ezali la noblesse eza la gestion ya batu po batu bazala heureux batu ba comme malamu makambu ya mboka et bon ceux qui boke na élection ya solo et déterminera que batu boye bazui majorité il faut ba diriger mboka biso déjà tokende na élection o ezalaki ya malamu te population apesi mutu songolo 50 voix seni abakiseli ye et comme 50 000 to alongoli 50 voix wana et comme il susumuke cour constitutionnel aye mutu azalaki na 272 voix neto ya remplaçant nga yoana akomi na mosoki 10 000 soki nini batie pe montant ya bavoix na ye te proclamé kaka élu bon yo lingi makambo tambola ndenge ni papa alors vous pensez que le président de la République a réorganisé nazo répondre yo déjà nazo répondre yo maman nazo répondre yo dans quelques secondes nazo si ça donc majorité oyo yaki mécanique oyo yaki ya lokuta oyo yaki ya kopesa motsolo to ya ba influence to le bake yango wana ezali na légalité sans légitimité mais bakomi kuna babongwani balobi te tosala majorité mususu bango moko ba organiser majorité wana o tokomi boye tokomi 50 tokomi 100 tokomi 200 tokomi 300 tokomi 400 bino boza peuple pour cette sélection donc basala élection mususu kuna ya lokuta bakosi population bango basala élection mususu kuna yango wana réflexion nanga pona boso yango mais lokola élection eza ya lokuta et que le souverain primaire ayebi yango te déjà yebi que parlement wana eza le susu na tina eza na crédibilité te et ben nous ala kaka ba rapport o ya émotion contre émotion qui sont pour batomboli qui sont contre parce que biso to sala ba réforme yango kuna voilà comment bazo flouer peuple bazo ko sa peuple boya to vanda na mesa moko proposition à sortie de crise ezali n'habite le lot na tia yango wapi na ye nango wate mais ce qui n'attend la sima mokongo nanga ezali proposition de sortie de crise ezali eza imposition te mais to lobby to pesi makanisi na biso élection et salamaki malamu te
élection oyo esalama malamu te esali kelelo population azonyokama oyo ndeko na biso ya Kasai balobaka mutu wakalenga wa bantu l'identification ezo poser problème lelo batu lokola bayebi ke élection esalama malamu te la démocratie est en péril to vanda to sala ba réforme ni na lekai malamu te na seni na bandeko ya cash na bandeko ya FCC pour FCC cash yango kaka komi union et changer la moteur ba changer ka combo kaka bato yo yebi wana na oyo utotangela nga combo awa lobike yazaka ka muta FCC donc soka wuti ko beta na vita ake obeta na Mazembe alongo Mazembe aye ko beta ni mes saison ni transfert de salami technique oyo olonga yo mo ndenge lingo ke ko beta. Alors, la proposition de plan de sortie des crises, oui. C'est la seule et l'unique solution. L'unique solution. Pour la carte, tu partages à pouvoir exaté. Exaté. Voilà votre lobby. Yali Bosso, Tokosala, ba réforme. Yanini, Toltangi Seni. Pour Kunande Yendem Tarugantaka élection. Moutoso a eu 2 voix, Pesa y 2 voix. Moutoso a eu 3 voix, Pesa y 3 voix. Légitimité au Utawana parce que Rosala Oyo population alingi aponi bateau va diriger. Toroken de la cour constitutionnelle place au bayaka ba pesa arithmétique politique oyo zakake ozo qui disent bango baye ba lambi babakisi ba 0 belé comme 10 000 juge wana ya élection pour la cour constitutionnelle ba cour d'appel pesali pour être traité makambo ya ba élection oyo ya ba député provinciaux. Mais juge wana musala ni rosala to rosala boy ce que va passer bino délai il y a 2 mois 60 jours pour ça on a 60 jours bino bo poussi pour na kosala ndenge nini ko bundana ale simana ngo boyo bien te ba juge bazalaki mukewa mibeko ya mboka mutu nyoso fa na sena ngo tangu to kosala makambo wana to sali o etali sécurité tala lelo mikolo nyoso mutako kufa mutako sala boy baza ko tobola libumu baza ko kata mutu ba image mususu moye total les até moye peut publier les até tangu to kosala ba réforme ya makambo wana nyoso na boyoka ni consensus voilà place nini rozalake to sali comité oyo kozala ya ba réforme au conseil oyo kozala ya ba réforme mwana mboka Tshisekedi yotika la sala musala na yo continuer mais to sala ba réforme tant on refuse la réforme to kena ba élection anticipée voilà place to kozonga la légitimité ya population ko kikosi ces missions te so que to zongi pa ya population ko loba makambo zando maître à koshite mbala moko kozape maloba na ya suka zando ba mama bazolela décision ya gouverneur Gentili Ngobila pasi ya ba mama biso tozana ngo tozo partager yango pe tangu tozo le kaboye tozo zoba énergie na biso tozo bimisa yango c'est parce que tozana na souci à peuple là. On sait que la fermeture est la solution. Et ça simple. Ba mama onyo so bazolela balela ka pe na ndenga ba élection ndenge ba publiaka bato bango ba votaki ba bimate nana kolobela bango parce que makambo yo Ngobila ko sala na gouvernement na ya ville ya Kinshasa commission ya ba député sala yango ba oyo lobi bazali ko telema lelo lokola ba komi na union sacrée ba koti masolo ba komi ko soutenir bango na suka ya sanza ba ko siéger mbala mi balé ba ke bazui mbongo ebele mama oyo ko ya alukaso ata mo bénéfice pour fika za ata na 5000 oyo ko tindela bana ba tokisa matembele to balia chakula oyi chakula biloko covid eza raison oyo pe mokonzi covid soke za fait na ba hotel ya minene na ba député balati bakazaka kuna covid ezalaka te covid eza pa na biso petit peuple na couvre-feu non donc vous estimez que solution wana eza mabe to bi solution wana eza mabe biso to lingi ba solution oyo ozala na moto ya mosolo na mobola amoni que te il faut tambola boy biso to kotaka na babis bamfama batambolaka na mituka tie climatiseur azotambola ye moko aza à l'aise biso kote to utaka to kende place nyonso lingi to leka to vandaka na baba serré makasi na makolo na yo eza mikuse soki eza mikuse te ozongi mwasi mofini moninga oprouve ko senge pardon kuna covid ezalaka te mesure eza te kaka na zandu place mutu azoluka lo te faut batala yango décision nanga nazokuya ngo te mpe na sengi na mwana mboka Ngobila assursion en mesure na ye soki eza makambo oyo eza assainissement ndenge tozoyoka boye mais est ce que assainissement bokoya bokanga mpo bosala mikolo nyonso il faut bosala mosala wana eza devoir na bino bafulu ezali partout na masina bafulu ezali na kingabo bafulu ezali matete partout bafulu mboka yana bosoto ya kosakana te. Donc, gouverneur de la République a sursoir décision. En tout cas, Batu Oyo, Sokin de Ngobila, Azako continue na makambo wana. Po
ata bozana moi passerelle le pouvoir tokosonga kaka pa na bino poto yebisa bino bo changer ba mesure bato bazana pete ko le kaye ba yebisa yete azoboma bana mboka. Merci maître Clément Mouza to samaki na esengo ya koyamba yo weekend elamu to souhaiter yo. Alors merci monstre nasima ya caméra papi bokamba na nzela ya réalisation tokutani mikolo ezali koya boboto o mabota ya bino.